Ba Congolais oyo bazalaka na Paris balobaki na micro ya Info 26. Tokozwa mokonzi na biso ya mwana moke eh, Josue na biso ndenge nayembaki ye na Congo éternel. Et puis eh, ye azali mwana ya diaspora uti na diaspora. Tozosenga na bato nyonso eponi ekolo te, boya toyamba ye tosolola na ye ayoka biso. Iyo bandeko balandi bana mboka Congo, bozali kolanda wa bino mosakoli ya tango Marie Meta. Ndenge tolobaki na bino tango tozalaki kosombitinya na Saint Denis kuna, tolobi tozali kosala preparation ya arrivee ya mokonzi ya mboka engunduka Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, 100% de père et de mère. Mokonzi oyo biso tozali kolakisa ba mindele, tolobi ye wana nde tolingi, ye wana nde topona. Yo moto ozalaki na doute, mosakoli ye koloba na yo verite des urnes yeyo. Nakanisi bandeko nyonso baza kolanda biso boza komona ndenge etuluku ya bana mboka baye koyamba, etuluku ya bana mboka bakosepela, etuluku ya bana mboka baza toye mpenza, tolobi na mapata, mapata vanda kimia mpo oyo azoya aza mokonzi na biso, mapata ekokweyisa mbula te kina tango mokonzi na biso akokota na motuka mpe toyambi ye, tobeti maboko. Tokumisi Nzambe. Biso en tant que ba congolais totiki partout president na biso azali toza wana na nsima na ye mpona kosoutenir ye en tant que biso bato ya Congo fort toza na nsima ya president kosoutenir ye mpona atya ba projet de société na biso en place. Avant akende Paris, chef de l'Etat azalaki na visite d'Etat na Ouganda.